basusu baloba bolingo ezalaka te kasi nzambe ayebi degre ya bolingo na ngai mpepo bosalembe makinga ya udepe marakesh ngai trésor esami ntango nazongaki na mboka ye bayebisinga ozalaki kolala na ndako te lokola nalingaka yo naboyi na ngai kondima ye kasi nayebi te soki ya solo to ya lokuta ngai nalingi yo ata mo nazomi ya libala nasengaka ntango iso na nzambe apesanga na yo mwana ye mamo eme bonda na paris mobali na ngai koyoka makambo ya lokuta te baza ebele moyo balingaka mana yo toka bwana baza ebele baza ebele mobali na ngai koyoka makambo ya lokuta te baza ebele moyo balingaka mana yo toka bwana baza ebele baza ebele gavi obora basi luka bapomasa bapesi ya lokuta soki nakokosasenga na nzambe ye asosolaka bitema ya batu nzambe apesaka elango nasala te ya mobeka jambu mpona koteste teka bolingo na pesa na yo gael omeli yoka nzembo oyo bayeba te ngai nalingaka yo motema na yo pokita ye konsiance na yo ezalaki mia ye pardon sheri eske yozoyokakilaki nga nazoyoka ye efe ya bolingo ekotelinga na motema ye osala kufa ye orel ikama le big bos lokola galile na 16 siecle asala termometamekiterboscope asala termometamei termoscope yelabu lokola galile na 16 siecle asala termometamei termoscope yelabu michel elinga okanze martin okonya etiki ya bolingo akolela nani ayoka yata mawa ye si emesanaki esufri na prefere natikala botseba ye resori yaya baleki ebele viale rosele yaya na lorie puissance yaya na hermes weni esami colonel remi ayayos lokola galile na 16 siecle asala termometamei termoscope yelabu lokola galile na 16 siecle asala termometamei termoscope yelabu yan ayisa sara ndenge aza ebele Daina Dikombi, Fernand Mwanga, Blanchard et Libabeka Bouya, papa d'Abeni.